Bana mama bozali, famille libota, boni bino kuna, nzambe apambola bino, o abino za aki mondial international, mokil mobima. Makuta mwana ba fer wa banette, la paparazi de la presse, otre madi bo solo na YouTube. Bana mama kola la kola muka. Bana mama kola la kola muka, ndenge kato beta kapeli solo ya ndeko na biso oyo. Fali poupa tozo beta peli solo na biso ya mwana mboka ya fere. Surtout so tozo beta li solo ya fere, tozo kota li solo pona bana. Pona bana, boyebi pourquoi to beta ka li solo ya fali poupa awa. Poka na negligence a bana to kota ki nanzela wana. Non, ba musicien na biso bazo kansanini, so kaza musicien za star. Ye amemi mokili na mapapu. To mona ka souvent ba musicien na biso congolais, ba mususu ba bimara wana muna a neglija mwana moko boye a bwaka mwana moko boye toyo kanguna ba kofiolomide toyo kanguna batu nyoso ezakaka a bwaka ki mwana a sundula ki mwana moko quelque part o basala adena boyi boye bibino moko belle bientôt ko lobate ba musicien na biso baza pe na désordre sexuel mingi. Excusez, ba boti sa basi par-ci par-là. Mingi tam sou ba concert na mon pezo betate ba karma na bango. Ba ndaye komo na mwa cité alors ba boti sa koutou basi pe ba ndaye ko ya basi na bango. Ba boti sa do basa na ba désordre. Bref. Eh, ba sa wana, sou ka vani na mwa cité moko na bana ne mwona ndaku. A neglige ba na msousou to mwona ape, oyo pe msousou ba lo ba ka mizise Koffi Olomide, to mwona ki pe bana na e, awa Aristote ndenga neglige ba na ne msousou wa kangama ka na ba Didistone. Oh! Tango bango moko bo excuse nga le terme tango ba pesa ba super mena bango ba bimarana basi ba ye ba rate ke bana wana baza bana ya rute bana wana baza bana na bango mais ba negija ka bango ba wanga na ka bango donc nyoso to wana eza ba karma to koti na emission tozo yo ka ba audio si ya aussi c'est possible tozo ka pourquoi ba kanga ki musicien na biso faire rigola. Il paraît mama ya mwana wana aza sokipe mundele aza sokipe kolonini donc bangonde ba et pa ba mindele elle bonne gijara bana wana te mais to mona Davina Gola oyo azali mwana ya fere Gola ndenge a traîna dans la rue ba papa musu akoma ki ko sunga mwana wana akoma ki ti chroniqueuse par ailleurs to yoka ki ke mwana wana azatina akati ki Turquie akati sina mai azali na azali na Grèce, azoluka vinaye, mama na ye in Paris, soka koufa, soka zana bon moi, peu importe, to yebite, mais, kase cela ki batou mouté ma passe, nenge mwana wana salaka interview ke, papa na ye, asundo la ye, papa na ye, atika ye, mais, mwana oyo fe regola, atyaki na ma papou, o bango ba lingaka, o soki mwana mundele wana na poto, soki pe azwa mukanda, apartira mundele wana, to yebite, ça reste à vérifier. Allez, moi, na wana nde ake ko traîneye na justice. Na minute o bazali ko samba na yebite, batu balobike, tozo kanaba audio, ta mousousou mama wana sa lingela ki yeboule, o yebike biso ba femme, congolaise ba femme, ya mangala to supportara ba bêtise to supporta nyonso, mais na basi ya étrangère ba soukaka. Po baso wana ba tele melaka bango, ba kolobake, oh, ndeni yo papa, oboti singa mwana, o trainera non na Kinshasa, o vandera na yo, mwana vandera awa. Donc, bango ba lingaka papa, peu importe aux astars, peu importe ba dimension na yo, il faut pe sa bana affection, parce que o boti ban, o boteli bango nzela te, eh, o bengara bana te, pension alimentaire te, et loko te. Tang mousous ba si ba lingela ke boule na mwana na yende ba tnyo so ba lobi, le lo yo, fe regola, azali na justice, po na nini mwana apporte plainte. Ba papa, oyo, baza toujours nabouzo ba soto ba papa ba tamangala, boye bakango très très bien, trop bien même, ke bana poto ba sarana rate, bino bato bozo ko sundola kabana, bo mona kaka ndenge wana o chezemi, surtout mino mibala bata bangala soko chezemi, yo moche izemi yo, moboko li mutu mususu. Tangu mwana wana kokoma daju, tangu mwana wana kokoma footballera malonga, mwana wana komi ministre nde yo bimi siko na soni tena kindoki na bino ba mibali mususu ya batamangala na chenyoso na saki mokote, o ya za blese paske akutani na ngwe za ye li bange zuye asa waka ai wane talingate na lobi na ba o ya ba irresponsable o boti bana ale tangu mwana wana pa kokola komi na mbongo komi ministre toa komi nani ale o bimi
po o réclamer paternité na yo comme si au sommet ki mon anata gomme ya pamba botika ko négliger kabana bato musu par ailleurs balobi ke eza karma ya Davina Mutelandi papa na ye faire gola ndenge a sundola mwana a négliger mwana donc été ya pe ba musicien mususu y compris pe na mibali mususu ba congolais oyo bazaka soki ba donneur de super mais to yebite question mark point d'interrogation bazala kaso ki pe ba donneur de super mais akope sakaka mwa sizemi ya balusi kazaka ale mutu mususa bokoli mwa sa moni pasi alokoti lokoti batu az a bokoli mwana wana mwana wana soka koli ale papa ye ko bima botika ba manière wana ba comportement moko bonde kon oyo eza penda ko sepelisa société te ba papa minga batamangala irresponsabilité. Donc mwana mundele wana ndo ngai ko pesa ye éducation eh papa faire nde batu balobi mwana mundele wana ndo ngai ko pesa ye éducation tala mwana wana lelo a traîné yo na justice azobenga ke faire aza père moko indigne donc voilà aza indigne pourquoi afuta ra pension alimentaire te question mark to yebite tozo yo kango sikoyo e te ya bino bosi babokebi aja se na bazaj si bakoli ya mwana kushanjiti. Mwana kwa asana tamu, asana tena keba nyoka. Amna baati, papa na msuko temu, papa na miso, suko kini kambua kusepi lani. Asuni nga sana mbunu me asana meti, ezana ngukaka indikasyo nde mwoso ni keba anona ni, pote lubi lukote, mwende ni bana misusu mazana puto, mazana bien edikipe mazu sansote bien. Eza ni kamba nini te, wote ozo indike bango bana mazana, te, tale indikasyo bana yu. Parce que dit que somo wanga batoui bali tata na mama. Wanga na lobi na ngatem somo ego swa bilita. Parce que na loba kinyos. Na yoko yoko ba biho. Fere mwana muta kangisi. Eh. Mwana. Banga. Mwana po akangisa yo. Ifote rafi kosmo mwa kangisi. Asala kie nini. Abenda kie. Akate kie suki. Parce que. Ça moi flou parce que pour nangai c'est longai parce que mwana nga na bodi oké no kan sanga tata et nangai te one za mama kambu ka ndi kona ibina ngati na munde na muni ndenge na kulubela na nota fa wana na munde na kulubela ngote parce que nana makambu ibile mi bale na kulubela parce que mwana po akoma na niveau akangi sangai. Et si mon pocho et l'obito tembe na tembe, moi non ga na bote. Ata le kamangwe zali, ata anina, ou kouma na nivou kak sa papa. La trakipe moi non, moi non ga sa... Asa meti si ito, asa mi la... Ba outa, ma non gobe ba mi la kresse, ou ya ba pemba bangola wane, ba non gouta na mwanda. Ba pemba ba bibi nchimbi ya, ba na mnini kuna bangwa na ba mi la kre, outa ma non gobe ba mi la kresse. Ba mi la kresse. Moi non ga na bote. Il y a des conséquences dans le monde. Il y a des éducations qui sont ratées. Il y a des souvenirs. Il y a des contacts pour les gens. Il y a des choses. Un jour, il y a des choses. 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 Mais bon, moi, mes filles, tous les lots sont en dongue. Oh, pendez à la ratam, tous les lots sont en dongue. Ma kamoubino bossa la cabana na bino bako futa bino. Davina bat, na kinchasa kuna bako sali mukamate, me mwano ya yomoko. Lelo yo, mwana ya mundele akangisi yo. Et t'es fait bino boutika de si, ma boumona conséquence na go. Parce que nga na soluna balinde kuna yete wa mibali ba bango nyonso wana bande kwa faire na sala na suite contact ya robenga mutute parce que ta on a grandi ka ni nango et puis singa nanu na yoki ngo mwa salité li solongo usongo na kuna ngai na somo na mwisa kana esa na kwati bande ko lingi sanga selongai na somo na ngo li solongo ko la terre à terre. Et c'est un peu flou. Est-ce que maman a moi la wana?
Maman, je ne sais pas si je suis un Congolais. Maman, je ne sais pas si je suis un Congolais. Maman, je ne sais pas si je suis un Congolais. Maman, je ne sais pas si je suis un Congolais. Maman, je ne sais pas si je suis un Congolais. Maman, je ne sais pas si je suis un Congolais. Maman, je ne sais pas si je suis un Congolais. Maman, je ne sais pas si je suis un Congolais. Maman, je ne sais pas si je suis un Si vous avez un peu de étranger, moi c'est étranger à traiter le col à bisoté, à kokangi sa yo. À kokangi sa yo, ba yo kanina moi na naye. Donc voilà, vous foutez à la pension alimentaire, te ma cambouille. Mais vous qui n'avez pas, vous qui n'avez pas, c'est que ma dégoupaya, moi, vous tout n'avez pas, moi ça fait rouana. Tant que vous avez un peu de naye, moi na so kangi sa ma papa naye. Maman wa azala ki wati. Omoni yaya na décoration na te bato babala omoni pona kobala na momoyo kobala pona ba sentiment kobala te pona mukanda kobala te pona mawa retourne ngwe zalaka ote na bali fio ka pona muna mawa mama mukola akoswe sengo akobosa na yo ona mbona na bali mundele pona nini na kote sabate ba pembe na na kacha surtout pona biso tozana makamu biso tozaka baba milatro yo o baba no ben so milatro kala surtout sali mécanique ndeto kuma ka pembe lokola ya musoki tozana makamu poso oyo bino bosa na basi ya bakongolese oui za pona kusisa mutu carrière to ngopo kusala indengeni On est en Natal qui va nous donner suite à Mink pour nous retarder la Licabouana. Bandeko, bino moko bo moni, bino moko bo zo yoka. Ba papa ya ba Kongole, eske tant to yoka ba procès wana ndenge ko salema. Eske fer a foutra ba pension alimentaire ne bien question mark. Parce que liboso to te ko zana oyo ya fali a. Pona kaka pe bana na ye. Na mwasi, na mama ya bana na ye tozaki na makambo e kitaki e mataki e wumela ki besoin ne sala ki na réseaux sociaux siko mutu muso atangisi ete mwana est-ce que négligence ya bana te toyoka ki dans Davina Gola makambo e za senga luba chantel te wumela wana pona ko bana mambo okay mo kopia ngana ki na bandeko Yango na tozo bisaka ba papa mswa ba kongole ndeka ndekwa lobia ete ya pe bino. Bino ba mizisye mswa. Mukolo ba risto toana ba ko lamuka. Ba ko trena ka pe papa na mwansu na justice. Mukolo pe ba. Eza ka ba na enda munda muti. Mukolo mswa ba na mswa ba ko lamuka. Ba ko trena ka bino na justice. Boza ka ka ba danses ba trene bino na justice. Po na nini. Eza la ki bo bima ki na ba mineur. Et ça a beau changer ma comportement, mais c'est ce que vous avez star, au permettre que ça n'importe quoi, même la famille n'a bidou. Bolika ko profiter. Au ligne moi ça bata mundele au botisé métis. Allez, ozu mukanda, allez yo ke ko sala na ki bande con. Yeba ke carrière ne ko si la, si ko so ba zio 2 ans, 3 ans. Carrière est silite. Ne ba ko tseki ko fima 10 ans anyata apotote. Bozo mu kabino mo ka ba carrière est si la kabino ka ka boye. À qui la faute? Et là, mon souci, ils ont la conséquence là. Avant, moi, on a dit, maman a dit, parce que là, on peut être bien, maman, maman pas au courant. Là, c'est tout le monde, on a dit, moi, on a dit, il se l'a dit, il se l'a dit, Et bien, je vais vous dire que moi, j'ai eu une décision à la pouille. Tala, la vie, il faut que moi, j'ai la musique, que j'ai la communauté. Il faut observer les camoufles. Parce que ma camoufle, c'est la loba. Et c'est le moment où j'ai eu un cas de la loba qui est en gros. Je vais vous dire que je vais vous dire sur YouTube, vous avez eu une décision sur ma camoufle. Ba baby sane ba ma kamnini ba ta youtube osa na bango ingalisa bango ka bango ba yoki ezande bango moko ba ebaka
So Rosalie star et lingo le bateau bo tarabana par ci par là au bocha au bocha au bochi kuna mais non il comme quoi il la communauté et ça comme ning il va conquérir ces ning il va lever là lever la ning hein bande ko na ngai hein yo quand ils sont dire ça la polémique ne loco et ça la baye bakande kaka bande ko baye bakande kaka. Makamango ele kaki ya wati. Falipe ele kaki ya kaka bana. Mwasu wa pesa ki mkanda na poto, bana azo neglije. Biso leo tokomi tozaki pe susu na kofi ya wa. Ye kutu bana msusa wanga na boya meme aden. Bana msusu to umu na bangu na baparke awa. E ye kokoma li susu, ye feri. Toana li kama mutute me, suki totali Davina. Davina Gola. Na mawa. Alali lali libanda komi faze ya papa za andaku. Natuna koko na yepe pwanya zwa kiete. Siko ezali kamwa mundele, mutu avandi na poto, mundele. Boche ina ba miniature. Tipuani boche batu nabino ba finge la binote poso boche ina miniature. Bashene bele okanga, mabao tinda kopi hoita. Ah, bunu mozalaki ana botindi batu nabino ba finga, ba finga, ba finga. Se bie. Bino so boboti, boboti, bosali, bosota, le botindi batu ba finga. Na mundelo okokotinda batute carrière ne ko manger parce que ben silte public déjà na batuna yo déjà wana so batuna bino bafingi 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 ale bino moko bolakisike eh oui batuna biso bafingeli biso bo matisi bango na ba podium bo sali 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 siko donc engelo baté ke soko za star okokipe banate bo kipe bana bino bozo bo ta par ci par là ou soit bo stopper. Soza star ko za peka na mwasi moko boboti nae. Ba star américain to mona ba soa meke bo bota mona moka libanda. Ezala rapenda na presse a scandale ba lobela kango. Et puis ba olande la ngo ba olande la ba aden ba olande ba pension alimentaire. Botika ko sala bo po bo bi ke mboka na biso. Eza pena na crise moko tozo e baté. Mboka na biso eza vraiment par terre yango bino bozo sakana kana mboka ngo. Donc yo loko lo zali s'occuper musique na foza na 15 20 basi. Bana msusu ozofa na bona ndaku bana msusu obengana bana msusu negijaka e na ndeko na biso mobala souligner eloko moko education a mwana utara na deux parents ngana mona ba parents ya mindele atakutu baboya ni na mwasi no mona papa zo benga papa zo zwa bana pon education ya bana biso mibali na biso a congolais na batuka ya mangala angola congolais brazzaville na congolais rdc lekela mungwa. So ba kabwani ka na mwasi, akotala lisusu mwana te, ata kubenga mwana na ebo ya mobali, petete kopesa ye konsey na telefoni, ya uba wakanga ba ferit. Bonjour, ba WhatsApp na ngwe koma, ba tubakuma kumuna na ba kamra, abenga ta mwana ebo ya na kamra, lubake, ah mon fils, tu grandis et tout et tout, bon anniversaire atinde la ta mwana karti, toi ya ata kotala mwana pikni, ako kende te, ba kipaka edikasyon te, bango ba kipaka kabana, e pota bana poto, bazala pena na bezo sombe la bonka ba basket te bilote bango mo pa ko ke job etidia bazala na bezo affection bazala na bezo papa na ye amo abota ye abo na pe papa na ye nga mwana mo bwa bana ole la ngabi ah to ko mwana na papa na nga boye na ligne za na Facebook mo na na Facebook même pas bonjour ba papa ba congolais bazala ngo na kopo bana ba beba ba craquer bana ba beba o mo na bonheur te na bana wana soki esali ke bana wana ba zui bonheur. Oko mwone ako ya badiko senga bango bambongo. Ezala haki mote mama beki ndo ki mogo boye. Bande ona so bat mangala babota manango. Apre, soko zana intere na opo prolonge mukanda to nini ale. Oye suwe pa mamana. Ozwe bate mamana nda oboko la bane ana poto bana ba okola. Bana ba omona buzoberi na yo. Alor, bane bele na poto ba nzambe alimbisa ngambe bako mo beta ba papa ko benga na ba papa na bango parce que ba comportement bande con ezo simba te na bano ba botem na poto. Imagine toi papa mo boko sa 4 mois ina no benga mwana te e bongo ye na poto ka bongo débarquer chez sa mère et pour lingo cha loi o bana ko edike ye ko passer te ko passer na bana o ya afrique tambo so sa o lenga papa na ye papa na za parisien bana poto ça ne passera pas. Tu t'en fous de lui, ils sont fous de toi. Oza ko s'en foutre na yé pas za ko s'en foutre de toi en retour. Bana poto bazande ngi wana. Ya vandi wana yonde papa yondo ya il faut yo yande verrier parce que yonde muto botai.
Il faut se ressentir à moi, nana yo, au benga kabana na yo, ba WhatsApp ezali, ba caméra ezali. Azo mono papa na yo beta la musique, même si on beta la musique ite. Mouta sa ka joyeux anniversaire au salélié, joyeux anniversaire, de beaucoup ma ko sal. Joyeux anniversaire! Mais moi, nana yo, mon conseil la ke, même pas vidéo, moko ya mouki, même pas ya 20 secondes, pour souhaiter joyeux anniversaire. Boza ka na bana na bino oya intérêt kaka bana na bino neti ba di distant bana bino neti o boza bona banda ku bana bino neti o makosis bana me bana mususu pe bozo bota ba makila na bino ti bangonde bolinga okumisa te bangonde fo ba souffrir en silence ezala ranine ezala ba musicien ta ezala pe ba pape bele to mona na poto bana mususu fo ba souffrir en silence ka bana mwa swa no zalinde fo etombwama. So pour le pas moi si on a quelque tombe la bana mususu, mais dis donc et ça peut n'abattre théâtre et ça peut n'abattre tout simple tous on y est batté qui star mania na bino en gros so qui star mania na bino il faut bon négliger ban il faut bon taraban à par ci par là bon mon arabasi le quoi bat déchet y a en gros pour mon inzamba kandi musique na poto ba combattant ba français t'es Mboka ba française en a boulot ba français poani préfet azo annuler ba concert na bino préfet azo ko annuler ango parce que ma soumou pe l'équipe bino ming bana na bino ba ole la parsi par là ba mon na bino ba voiture a malonga ba mon na bino ba limousine ba mon na bino ba voiture ko le kakutu mais bango ba otambo a makolo bango ba souffrir bango ba négliger piétiner ya wana moni bozozo ba conséquences. Ya ma bena bino. Ba papa ya ba kongole nyonso. Batamangala. Ba papa batamangala monde entier. Bo change. Bo bongo la mitema. Ba fimbo wana bozozo. Bozozo koma ben puissant avant l'âge. Bozozo ba fimbo anzambe. Mitema ma bele ki bino. Soko tiki mwasi na bana. Olingi bana wana ba beba. Suwe na yezali bana wana ba bima vite. Paske po ofer. Souffrir moi si wana ou azo boko la bana ye moko bo akana maloba mabe na bana bo benga rabana te même pour anniversaire même pas cadeau pension alimentaire eza pona bino o contribuer pe na mwana na yo te okima atoza na mbongo zo lingo pesa pension alimentaire te nyonso to na polingi moi si wana souffrir na bana il faut azo mibali mosusu ba bima na ye po aboko la bana wana boza mitema mabe. Mitema mabe na bino izo futa bino. Yango bozo mona bana na bino na poto bandi ko kangisa bino. Po ako kama bine ni na koza na papa voyou bo irresponsable. Bana poto balo ba bongo. Ndeni na koza na papa moko boye. Ayibi ke ngana existaka. Azo inyorenga. E pipe tan o yana poto lingo sale lwa. Ao kangisoti. Ao kangiso kitoko. Oui. Eza mabe po na biso ba bantu. Me bana ngo pe ba bantu to bochi bango na poto ba okola na poto. O mwende ba komo tcha bino kontre mir. Frère wa lobi ka yebi sa rabino bino ba musicien. Bana bino ba ko tcha bino kontre mir. Bana bino mususu ba obi ma ba vokatit. Ba ko sambi sa bino ba ko mema bino a la bar. Loko la ba mama na bango ba ko karate. Bino bo mone la ba mama na bango ba trena bino na justice. Ba senga rabino support child te. Support child. Ba senga bino ba pension alimentaire te. Yangwana bino bolingaka kosakana. Me bana na bino ba obima ba avoka. Surtout bino ba musicien. Bana na bino wanaka ba ko traine bino na justice. Très bien. Kitoko. Bano boboti sa ba danseuse bobo ya kondima. Bano boboti sa ba twa quartier bobo ya kondima. Bana na ba ko traine ka bino na justice. Toute ko leka na ba misusu wati. Banana bako traîner bino na justice bokondi mateke za bano bino bobota support child eza pona banana bino pension alimentaire eza parce que bota ki mona na mokil est-ce que ba osenga mutu moko nzela bo babia ko pesa mona na pension alimentaire ba ho pesa epo mona na za na aden no za na makila na yo fo ali ambongo na yo eza devoir na yo mais bino bolingo pesa support child te bolingo pesa pension alimentaire te En campo na mwana bolinga akopesa te. Ali bakomo traîner bino na justice. Ba na bino bolinga souhaité bo ba joyeux anniversaire te. Ata biki apamba bokenda bekola bana te.
oyeba ata mwana soka tanga wapite me boyeba akabanda kwa basi boyeba akako china basi ba papa ba twa mangala ba homme africain soki boko changer te pamela na nzambe kozali kolo na bino ba papa oba obokola bana ba malamu nzamba pambola bino ba papa oba kimina o devoir ya bana te ba papa oba pensera ka tiki bana ki tsasa zo benga ba papa oba ba pensera même na telephone o benga bana ba tiki na tsasa ba papa oba kendara na be kola bana ko signer ba bulletin ba papa oba kabwana basi ba kendara ko lukota la bana oba kendara ko zwa pe bana ba memba ona mado nzamba pambola bino me bino ba papa oba negija bana ba karme ko landa bino bato ba ko jije bino kaka bana bobote nzamba pambola ba oyo ba yoki afuna